L'homme prudent voit le mal de loin. Tolie bango. Voilà, fidèle internaute, mbote na bino nyonso partout bozwami, partout dans le monde. Balandi ya Tolobela Vie na Écho du Parcours, ngai Ezoyema Toko, le sénateur à vie, na présentaka mpo na bino na force toujours na bino. Et puis merci na grande équipe ya Tolobela Vie, merci na baoyo ya ngai à tout moment, Papi Gen Tolobela Vie depuis Paris, merci na ONG Tabita Lisungi ya Mère Kakunonga, toujours pembeni ya Zoé Matoko. Merci na Kukunion Mwaka El Chanto de Kimbanseke, bambote na yo. Alors lelo tokosolola, toza na invité na biso, aza mosika me aza invité émission ya lelo, alingi aparticipe. Tosolola, toyoka ye na makambo oyo aza nango. Tozala biso nyonso connecté. Oui, mbote mama. Mbote, boni? Oui, kimi ezali boni, yo mpe kuna? Nga mpe naza bien na ngolo ya Nzambe. Voilà, oza en direct na Tolobela Vie, bato bazolanda yo, mokili mombi ezolanda yo. Ose présente avant tokota na masolo na biso. Ok, merci. Ngai mama Alpha na ye na Tolobela Vie. Naye kolobela mpe ya vie moko etali nga na mwana na ngai. Ok, ovandi wapi? Navandi na Hollande, navandi na Hollande, nde tosolola no boye, naza na Espagne. Ah, ok. Alors bandeko bazolanda yo, bazolanda biso, likambo nini ememi yo awa na Tolobela Vie? Bon, likambo ememeli nga Tolobela Vie, nalandaki histoire ya mwana oyo bazongisaki ye na Congo epai ya mama na ye. Ale ngai mpe eye kosala mpe ke mwana na ngai na ba année 89 boye, so nabosani te, nakotaka, mpo naza angolaise. Nakotaka na Poto, nayaka na Portugal. Na Portugal le nayaka, nakutanaka na mobali moko alingaka ngai, nkombo na ye Vegas, aza congolais. Ale ngai sikoyo naya kolanda grande sœur na nga. Ngai le nakomi na Portugal, grande sœur na nga babelongwaki deya, bakomaki na Espagne. Ale sikoyo grande sœur na akomaki koluka ngai: "Ozonga, yaka, wasala boye." Ah, ngai binga naza na nga deya na Portugal awa, nazwi deja mobali na ngai awa, navanda Portugal te. Ngai nalobaki: "Oya na ngai na yo, ngai si nalongwe Portugal, yo folanda na Espagne." Vraiment menace elekaki. Mwa mobali wana azalaki kimia, azalaki moto mpenza ya bamakambo makasi te, vraiment azalaki ne calme. Nalongwaka, naye koyeba kolanda grande sœur na Espagne. Nakomi, naye koyeba ke nayaki na zemi. Naye kobenga kope oyo natikaki na Portugal, nayebisi ye, ye mpe alobi te: "Nga aza nanga problème te, soki olingi ozonga, ozongi." Mais yaya nga nalandaki na Espagne azalaki makambo makasi, nalingaki nazonga su. Naye kotikala na Espagne, naye kokutana su na mobali mosusu oyo ye mpe kuna mpe atikalaki na Portugal. Tovandi, aye kokufa. Ngai awa nazwi mobali mosusu. Mobali wana nazwaki ayambaki mwana na ngai wana mpela lokola mwana na ye. Ezala kutu bato oyo bayebaki te wana. Nga nakoti, tokomi sikoyo na ba 90 awa sikoyo na Espagne. Mwana ye kobotama, azwa mpena mwana lokola mwana na ye. Ale ndeko ne ya mobali, mpo ye mwana mobali wana na Portugal anda oyebisa nga, alobi azalaki photographe. Bato bavanda na Portugal bayebi ye, Vegas. Azala kokanga bafoto na Portugal. Ayebisaka ngai, mpo lere wana ezalaki mpo ya Baportugal awa, Baespagne, Bafrance, to nabenga yango poto ya likolo. Baninga baa na poto ya likolo. Sikoyo ayebisanga: "Omoni ndenge Joel Photo aregnaka na France, nga mpo nalinga na nga kokende ba France te." Mpo na Kinshasa nazalaki belève na nga. Nga le nazalaki na Kinshasa, nazalaki na studio moko na nino na Ngiringiri. Nazalaki na studio Ngiri, studio bayobenga yango soki studio Vegas. Alobi ngambo nalakisa bajoel kokanga foto, Joel Mbetenge. Na GG, soki GG, molimo ne epema na kimia, mposa akufa, GG Photo, hein? GG Photo, oui. Alobi ngai nalakisa bango kokanga bafoto. Ngai ah, bongo yo otikalaka awa? Alobi ah, nalinga na ngai kokende bapoto yango te, namona yango badesordre. Mais na l'heure wana mpe ezalaki facile te, fo ozala mobali to ozala mwasi mpo koka koleka na banzela na tobanda koleka mpo kende France to ya Espagne. Awa ezalaka mpasi, bapoto ya kala wana. Eloko na metenaki yango wana ti aye kokufa. Ntango akufi wana, atikalaka na leki nde moko ya mobali, nkombo nde naobosana, soki GG, soki mpe Jean Jacques, soki mpe Jean nini, nabosani mpo eleki bambula ebele. Leki na avandi na pays nini? Leki na azalaka na Espagne, azalaka na province moko bo Logrona, soki Logrone, nabosani mboka yango. Azalaka na Madrid te, biso ozalaka na Madrid, mais ye azalaka libanda ya Madrid na Logrone, soki Logrone azalaka kopanda kuna. Abandaki koya soki aye kosala makambo na Madrid, aza kotala mwana. Sikoyo mobali oyo ngai nazalaka na ye, po ti tokabwanaki, aza kolinga te ke bato baloba, nayebisa bato ke mwana wana aza ya ye te. Kutu nga nanda koloba ndenge ah, bino bozalaka boye, lelo ozoloba ke bayeba te aza mwana no, mais lobi omona eloko moko boya kosalama, aloba ndi kolobaka eza mwana no te, oya kosala nga mpasi. Malamu bato bayeba monka ata aza moke, soki mwana koyeba te, mais bato bayeba, esala eloko te. Tata leki na bandaki koya, ayebisi tata leki na bi: omoni ndenge oyaka kotala mwana, yaka kotala keka lokola yo oza ndeko na nga. Toyebisa mwana. Mais azalaki ne mpe moke, l'heure wana azalaki ne moke, ata ye amoni ye ya koyeba te. Ti tovandi na Espagne awa ti na ba 94, na nazokoka Espagne te, fo nabima, nakende, tokende Hollande. Tobundani wana kokende, tokendaki Hollande nde epai sikoyo toyei kobungana na papa leki ne oyo ya Espagne. Ouais, Espagne, voilà. Apesa yanga mpe limero na ye. Kokóma baboka yango kaka, oyebi ndenge ezalaka, ntango ozoki esala masolo ya kozala na eloko boye te, boye te, place limero ebunga, tobungana mpe wana. Tozalaka mpe bien, papa na mpe abokolaka nde mwana bien, makambo nyonso bien. Kutu nde eza bomwana na nga oyo tali ayebi mosala mpenza te. Mpo na nini? Papa na aza kolinga te kuna tinda ata mwana mosala, tika bana baza mike. Tala boye, sala boye. Donc ayebi mosala te ti sikoyo? Sikoyo kuta kasi soki moto deja mosala ezalaka, moto fa bandango na bomwana. Aki mokolo omona azalaka mwa makasi te, donc na bana yango so ya poto, talaka bakoma avandi balobi bana nde na telefone na loboko ke alongola ata te. Mais sikoyo lokola akoma na ndako ya ye moko, aza suna akoma na ndako ya ye moko. Nsima nango toyei kovanda na papa. Papa oyo mpe nazalaki na ye, papa bana na nga, aza Congolais. Aye kokende Congo na 2010. Nga kutu na nda otinde mpo nga naza mwasi mwana bimaka mingi, oyo bayebi nga mama fa. Bato bayebi mama fa ngai mingi, nga babengaka mama fa, ata bana na nga, ata baleki na nga, ata mama na nga. Donc ezala oza mwana moke, mokolo, nasepelaka babenga nga mama fa. So obenga na nayokaka bien te, namonaka neti moto azomanke. Sikoyo tovanda, ngai bia papa ngai nabima mingi, yo bima te, kende Congo. Abandaki koboya papa bato, natinda ye na makasi, ake kozonga, zongi, alingi so kosentir ngai. So nga na koti na chambre. Excusez mama, otindaka ye aya Congo na but nini? Aya kotambola kaka, mpo banda kota tokota poto, ye na nazongaka te. Wana ndenge abetelaka oyo histoire na yo ke nde po bokutanaka na poto, siko ndenge abetelaka histoire ke depuis akota poto na azonga Congo te, siko yo olingaki azonga Congo, abeta tour? Te, oyo wana oyo tokutana na poto, tata mwana na ngai wana akufani deja. Te, oyo sikoyo akomaki lokwa, akomaki koadopter mwana, ye mpe bokutana ne na poto. Tokutana ne poto, tokutana na Espagne. Ouais, sikoyo nde olingaki abetaka tour na Congo, otalaka comme famille, c'est ça? Aya kotala famille. Azongisaki nga bi koyetala famille, nga naza na ngai, nga naza Angolais, nakendaka Ngola. Sikoyo yo na nga va nakende, fo yo kende nanu mpo nga nakende kosala bien. E soki baomona ngamu na okende, ah, ye mwasi yango ayaka, ndeko na biso ayaka te, yo fongola nzela mpo nga mpe nakenda, nakende, naza mpe na bafamille bazala na Kongo. Mobali aboyaki, akende kutu na 2000, 2009 o kaka nga si nalongwa kala, na tie kaka mbamanga bi papa kende, aye kondima, ye kokende na 2010. Okendaki na 2010 na Kinshasa, azalaka na mwasi, babotaka nde mwana moko. Ayebisaka yo? Mpe ntango ye ayebisa ngai ye, ntango papa akotaka poto, ye mpe kaka naki mwasi asalaka tu, ye mpe ayaka poto. Ayaka poto, mwana mpe azalaka awa. Sikoyo ntango ayebisa mwana: "Ngai nazokende Kinshasa, otindela bandeko biloko." Mwana ntango mpe azokende, aobetela mama. Ozomona? Voilà. Ayebaki te. Bongo ntango mobali azongi, alingi kosentir ngai te. So ngai nakoti na chambre, ya bimi na salon. So nakebola: "Papa, nini yango bongo? Toyeba te si naboyi yo." Te nini te, nini te. Atuka boya, nabenga bandeko, nabenga ata serpa, naza na Espagne, mobali na ye bafuti ticket, baye, balobi mobali alingi kaka te, aboya. Donc bana pasi, bana pasi, aboyi kaka, babondeli, babondeli, aboyi. Nga mpe na souffrir kaka na bandenge yango ezalaka. Pasi mpe esili, mosusu navanda mpe basindalenga babi: "Yo ndenge oza wana, bozongana lisusu te." O moto na yo azongani deya na mwasi na kala Kinshasa. Abo yango tia boyinga mpona boya. Nabengi bato, nayebisi. Sikoyo lokola babotaki mwana, papa abokoli mpenza mwana ne wana liboso te. Sikoyo bolingo ya mwana na liboso aza nango makasi te ndenge azalaki na oyo ya ngai. Ye mwasi wana sikoyo asali tout, ye moto asalaki tout. Mwana mwasi akomele Brigitte. Avandaka mpe nola mboka moko Irlande. Soki bato balandi nga, soki bayoka nkombo na nga, bato bayebi nga. Ye mpe avandaka nola, ezalaka nde mosika mwa ba 5 heures du temps na batrain, na bavoiture. So moto akoti Belgique, ezalaka mwa ba 3 heures. Sikoyo mwa mwasi aza mabe, aza motema ndoki. Ndenge amonelaki papa ya bana na nga, ndenge aza kozwila mwana na nga. Ntango sikoyo bango bazonga, asali tout sikoyo ayebisa papa bana na nga. Donc fa ayebisa mwana na nga wana ke azalaka mwana na ye te. Nga kutu nazalaka te. Mwana ayebisi nga: "Mama," po abengaka mama Fa, abi: "Mama Fa, papa abengi nga, alobi na nga tokende tosolola." Nga abi: "Bon, likambo te, bokende." Mpo bana bazali kopotana na mama wana. Ntango bakokutana ne baswanisi ye nini, mpo baza mpo bayebaki ye, tosololaka, ayaka na ndako na nga, makambo nyonso baotala na mwana na ye ayaka. Sikoyo bana poto sikoyo bacomprendre te ndenge nini kaka ye mama wana moto akobebisa su libala papa na biso. Sikoyo mwana mpe azala kotuna nga, abi na nga: "Mama Fa, soki nga tokutani na mama Brigitte, so nabo kopesa mbote, papa atombokaka makasi koleka ke bandeko na nga mosusu." Nga mpe naolingo oyebi, nalobi ne kaka: "Zala no kaka calme, zala no calme." Zala no calme. Nayebisa ye kaka: "Zala calme kaka." Ti sikoyo mokolo mosusu ngai nazalaka te, na bimi, mwana ayebisi ngai bien, abi: "Mama Fa, papa alobi na nga," mpona koboya kotanga komba papa na bango. Bango mpe bandeki kaka babenganga mama Fa, babengaka mpe papa na bango kaka papa Kinga. Bango babengaka mama mpe papa pamba te. Soki omoni, oyeba te papa. Oyo papa tokende tosolola. Ngai bi akende oyoka. Na voyageaka, nazalaka na Turquie, kozonga nazongi na kiti na Belgique mpa mwana ngai liboso. Mpo na obetela lisolo, aza nzeni mwana. Oyo ya liboso botaka ye na Ngola. Ntango na ye poto, ya tikalaka na Ngola. Sikoyo nakitelisa ye ya déjà, nabengisa ye, aza na Belgique na ye, navandi mpa mwana nga, nabengi sikoyo ye, natuni ye po ekomaki sikoyo. Oza loka na bana mibale? Te, nga aza na bana 5. Ah, ok. Naa na bana 5. Donc nabota moko na Ngola. Ntango na ye po naboti, na obetela lisolo sikoyo na tata oyo tozalaki na ye, toboti bana misala. Ale sikoyo ntango na ye, nabengi ye: "Yaya, boni bosololaki na papa?" Mwana bandolela, bandolela: "Ozolela nini, yaya?" "O mama, mpo nini botikanga bongo banda kala?" Nzoka nde papa azalaka papa na nga te. Mbala moko nga mpe nabandolela, nalela, esalanga pasi. Nayebisi kaka nani mwana, nayebisi kata nani kata. Nazorappeler ntango mwana kati, abengi sikoyo grand epa naza na Espagne. Nabengi tala makambo, papa oyo asaleli nga mwana wana. Sikoyo mwana mpe aza na zemi. Ana zemi, azobota mpenza. Donc kutu Nzambe aza malamu, mwana wana aza makasi. Nalela. Sikoyo ntango natuni sikoyo mwana wanga liboso, nga abi nayebisi: "Yaya, Olga abengaki bino, makambo oyo papa na bango ayebisaki ye." Alobi: "Aya mama, tika biso nyonso awa tosalaki matanga na petite sœur nanga France. Bango mpe babi biso toyebi na biso te makambo ntango elekaka biso, tozalaka biso na Ngola." Moto akokoyebisa eza mama fa, po biso kutu nde toyoki yango botokamwe. Oyo moto ozoyebisa biso, toyebi yango te. Ye moko mpe ntango alobi na mwana, otuna mwana: "Est ce que mama na bino ayebisa yo te?" Abi: "Nayoki yango ndenge ozoloba na nga kaka lelo boye, papa, kaka nde naoyoka yango." Abi: "Papa, mponi otikaki no kaka te? Atake nazalaki mwana, pene otika no kaka lokola nayebaka na ngai te, navanda na ngai kaka bongo." C'est ça. Oyebisi nga yango mpona nini? Na bolingo oyo nyonso ngai nazalaka nango mpona yo, ndenge namonelaka yo. En plus mpe papa ngo ozoyebisa nga, papa na ngai asi akufani. Ngai nazalaka na mwana moke, nazalaka soki na ba une année, soki ba 8 mois boye. Oyebisi nga mpona nini? Fallait otika nga kaka. Nalela ti navandi calme, nabengi mwana nga, bina mwana eza mpenza bongo, eza nango bongo, kotungisama na yo te, aza ne papa na yo te. Mais tellement papa nyonso akufaka kala, ozalaka mwana moke, ye mpe alingaka yo, ozalaka mwana moke, yango namoni totikaka na biso yango kaka. Mais lokola ye moko mpe ayebisi yango, ekosala eloko te, tokosala kaka na ndenge mosusu, mais ezala calme. Na mwana wana mesala ye nga mpasi, pourtant nabenga ye sœur nga, bino azobenge na finga ye. Sœur alobi te: "Omoni, makambo eleki deja kala, yo ozwi kimia." Bamosusu bazala ntango likambo ozalaka na mpasi wana ozalaki nango, ntango bamoni kokoti na kimia, kuna mwasi aza motema mabe, ye ayaki mpo apanza. Donc amoni ozwi kimia, donc makambo nyonso eleki. Moto atindi mobali aloba makambo eza mwana mwasi wana Brigitte. Brigitte oyebisaka kutu mwana na bi yo kutu yokanisi papa na bino alingaka yo, omonaka bolingo azalaka nango na Olga, azalaka nango na yo, azalaka nango na yo te. Donc ye motu asalaki bongo, oke mwana alanda aloba makambo wana. Voilà. Ntango esali bongo, lobanopa. Sikoyo na nyonso wana ndenge eleka yo, constat nini osalaki ti arrivé ke bosala séparation na wakomaki papa ya bana wa bolingana ye na deuxième tour? Constat nini osalaki mpona séparation na bino mibale? Soki constat nini nasalaki, soki nasalaki po tozongana to ndenge nini, na comprendre? Ndenge séparation eyaki kokóma entre bino, mpo obai otinda ye mobali na Kinshasa, ntango azongi poto mbamo boboyani, oconstataki nini? Eloko nini omonaki flou na kati wana? Namonaka flou te, na banda komona nanga eloko te, mais naocomprendre te. Sikoyo nazomituna nga bi: "Ah, donc ndenge tato ake Kinshasa, seke azwi mwasi, abali kuna." Nayebaki ide kutu ya mwasi wana mpe Brigitte ezalaki te. Azalaki na bamaster te, bando oyaka na ndako na bino ke neti bagenre bami moko boye, peut-être okoki kosuspecter ke bango nde moto badiabolizaki ou comment? Aza kutu mokolo, soki otali ebenaki mokolo ezaki akokosala baaventure wana te. Donc aza mpe na bakadi te, alobaka mpe te, donc abimaka te. Donc nga nde naza bo ndenge bato mosusu balelaka: "O biso tosouffrir na poto mpona bana." Nga na souffrir mpona bana te. Donc ezalaki soki ke neti o feti ya koloba te: "Mama fa, kende na yo." Nga na oke feti, okende na bana aza mike, tozala na place ya kovandisa bango te, mpo bapoussette oye korene lelo. Biso le tokotaka na biso bane wana misu poussette eza nango, tozokende na feti, omi mwana maboko. Ozomona poussette eza nango mpona bango mo mindele, biso mpena le biso tootyango mpena baka te. Neti lelo bajeune fille ndenge omi, ozomona te, yo kende nonga na otikala na bana. Soki matanga ezali, donc nde nazoloba, bato bayebi ye mama fa, oyo bayebi mobali ya mama fa bakotémoigner. Donc mobali, donc ti tokabwanaki, bato bayebaka ngai, bato bayebaka mama faka moto aboyi mobali mpona nini, ye aza boyi, mobali aza boyi, ye aza boyi. Ngai so toke na feti oyo batie nzembo ya Kofi, ata olobi na ngai ke soki otelemi, toko otelemi obina, libala ekokufa, ngai na kotelema na bina. Donc papa na aza kobina te, aza komela masanga te, ngai naza komela masanga nyonso. Donc soki omoni biso na ye, donc oloba kaka ke moto abomaki libala eza nga. Encore bino bangolais. Bato batata sikoyo ye azalaki eloko na remarquer, ekomaki telefone ezalaki susu na sonnerie te, ekomaki na vibration. Sikoyo nazoyeba nati kona okasaka bandeko nde na Ngola. Soki evibre, allo. Allo. Torappeler yo, oh, ekomi kaka ndenge wana, idée te, mpo nga nde eza ndenge bato mosusu bazalaki motu mpasi mpo na mobali. Ngai naza kobetela bato solo, ngai ntango nazalanga calme, mobali nanga azalaki mokulu te. Sikoyo wana moto mpona ye koyeba kutu ke bazongani na mwana mwasi wana, ezwi temps losi na souffrir mpo toboya nini, aye koboya ngai na. Na 2010, na mois de septembre, nabosanaka te, wana wuti Congo, azongi. Abima le 7 novembre. Mais avanda na bima, akomaki kobima bavendredi, akei. Ah, tukonga yebi mobali okuta ata na matanga alalaka te. Akomi okei basortie ya baweekend. Soki ezolekela nga, mona bana sikoyo kaka bongwa, omona akei, azongi, akei, azongi, ti le 7 septembre mpenza abimaki, ake libela. Okende, ake libela, mpo bana papa na bango makasi ke nga navandaka na ndako mingi te. Loba naovanda mingi na papa, sikoyo bayini nga mpo na nini? Nga mutu ezala kaka oyo ayebaki te kaza papa na ye. Bana baza kolobisanga su te. Bayebi kaka yo. Nga mpe naza, bayebi kaka nga naza mabe. Nga mpe naosenga kimia na Nzambe. Ngabi Nzambe, soki mama aza ye moko na bana, kanda oyo nazalaka nango, so otienga kaka na kanda oyo, nakosala eloko moko mabe awa, naoya koregretter nsima. Oyo nyonso baosala, naokipe bango te. Basolisa nga malamu, basolisa nga mpe te, naotala bango kaka. So bawuti classe, mpo oyo ya liboso avanda na nga te, ya liboso azalaka nde na Belgique. Bango 4, so bawuti classe, bamemani, bakei na bango kotala papa na bango. Soki bazongi, bavandi na bango na bachambre. Nzoka nde bayebisi nga, babi na nga: "Mama, fayebi nde tonoke evanda na bachambre, banoke kolela, noke lela." Oyo avandi kote azolela na ndenge oyo azolela yango, tobana oyoki lokanda, tozomona yo moto osali papa na biso ake. Nde ntango nga baye koyebisa nga lisolo yango, nayebisi mpe bango, ngabi: "Ah, ta nde nayoki babi na nga ke papa na bino azonga ye na mama Brigitte." Siko bana bazongi nsima, balobi: "O oseke papa moto alingi yango, aboyi mama." Bake kotuna ye, ye mpe alobi: "Aza mwasi oyo ngai nayebaki déjà banda kala na Kinshasa. Mama na bino nayebi na ngai te, tovandi no 21 na." Na 4 bana déjà wana, déjà bokokisi 4 bana, bokomi na 4 bana plus moko wana ya liboso, 5. Oyo ya suka aza na 11 ans wana, oyo ya suka aza na 11 ans déjà. Ya suka kutu moto azoya koyebisanga. Ngai alobi: "Ah bon, ye bavandaka bambula ebele te na Kinshasa, me ngai tovandi 11, le 21 ya pasi, ya souffrance." Eza lokola bapoto ya lelo te, bato bayebi bapoto ya kala ndenge ezalaka. Voilà. Sikoyo, depuis bosali séparation, bosali déjà combien de temps na séparation na bino? Banda 2010, hein. Ah, ti lelo. Ah, ok, donc 12 ans. Lelo, hein. Réaction mpe moko te, eloko te, ata kobenga bana so baza epa nani? Bana sikoyo batikala na bakóma na bango moko. Liboso bazalaki mpa na ngai, totikalaka na ngai, kovanda mindele ndenge bazalaka, basongisongi kaka ndenge na bimaka, bakuti kosi bana. Bakosi nanu ye oyo ya liboso, ngai nabengeli mpenza mpo aluka papa na ye. Ye aza koka mokolo kuna nde tovandaka na ndako, bakosi ye te, ye mpo abotaki, azalaki na ndako. Ntango ye mobali wana apesi, mobali wana aye kotika mokanda, papa na bango aboye kolandela yango déjà. Mwasi wana asi atie de esongi kokota makambo wana te, aza mwana no te, nini te. Me ngai mpe tema nazalaki kaka na makambo ke ye aza papa. Nazwaki lettre wana, mwana apesa pa na ye. Ye mpe oyaki yango ya kokota yango te, mpo aza mwana na ye te. Mais na logique, fallait azwa ye nde azwa, aluka sikoyo papa, aluka bafamille na ye. Aboyaka koboya ndenge aboyi famille wana, bamonaki neti tonégligeaki bango. Sikoyo mindele sikoyo bakosi mwana, omoni ke ndenge oza na mwana na yo, orovandaka pa mama na yo, balozwa ndako na yo, bando futa ebele na mwana na yo. Mwana bima, akenda, azwa ndako. Voilà. Alors mama, soki tolandi bien, c'est que mwana ayebi ata famille ya papa na ye moko te, c'est ça, non? Te, ayebi te yango. Sikoyo mwana mpe alobaki na ngai, alobi na ngai: "O mama fa, namonaka bato balekaka na baémission, nga mpe naa na posa nayeba mpe bandeko na nga." Po ye abetela nga lisolo ke na Kinshasa, atanga azalaka na Kinshasa, kaka bana mibale. Wana papa ya mwana wa liboso akufa? Papa ni Vegas wana. Vegas wa. Ata kombo ya famille ya ye moko te, parce que Vegas eza nango kombo neti bakombo normal boye. So kombo mpena ya kati nde to bakono propre ya famille, par exemple famille Matoko, neti nga aza Matoko boye, bakombo wana oyebi ata moko te? Nabosana yango, nayebaka yango, me nabosana, natalaka bambula ebele. Sikoyo nde bato baolanda yo boye, okoloba nini par rapport à message oyo ozopesa? Oza na besoin ke message etuta, soki etuta parmi bafamille na ye ou comment? Na Mpenza na besoin, eloko mpenza ememi nga mpenza na Tolobela Vie mpenza. Donc eza mpenza na bato bakoki kokutana na lisolo oyo, oyo bayebi papa wana Vegas, to bayebi le Jean-Jacques, entre Jean soki ndenge nini nabosani, to bakoki koyeba studio wana oyo ezalaka na Ngiringiri, ndenge abetelaka nga ke azalaka na studio na Ngiringiri. To mpe soki ekoki kokutana mpe na Mbetenge oyo na bandaki naoluka fo na Mbetenge mpe nawa na France, mais moto aopesa nga aza te. Po lere nga nayebaka place azalaki koteka na Château Rouge, to bana kosombela ba CD kuna. Mais alongwa kokoma ya Diego Musique. Donc soki mpe batalaka bamboka yango nde ekoma. Donc soki motu aza na facilité même ya kozwa Mbetenge, à travers Mbetenge bakoki koyeba famille na yo, famille ya papa ya mona. À travers Mbetenge bakoki koyeba ye, bakoki koyeba famille na ye oyo abetelanga bato mibale. Soki sikoyo par exemple bamonani wana, bacontacte yo moko direct to bacontacte Tolobela Vie? Te, balo bacontacte na yo Bolobela Vie, mpo nga WhatsApp na osalela eza numéro ya Ngola seulement. Oyo nakendaka Ngola, WhatsApp nange ebebelaka kuna. Basalaki me naza na numéro na Belgique na nini, mpo naza mpe moto moko yango wana kaka mpe baboyaki nga. Donc nde eza wana, donc banumero nde eza boye. Donc WhatsApp nde mutu kaka natambolaka nango partout. Nakozala nake voyage, ntango nakozonga boye nabungisi sim ya Hollande. Nake voyage, donc nazalaka naza na sim ya Hollande, naa na sim ya Belgique, naa na sim ya Espagne, naa na sim ya Portugal, naa na sim ya Congo. No ovandisi mutu pose te. Eza koluka, toluka vie. Bomoni nde toza boye, vie yango lelo, mpo soki ovandi kaka boye, mpo soki boza na bino bapapa, tosungana ye biso na poto awa mpe nyonso yayebi. Toso ozoluka na yo te, okovivre ndeni? Ozomona numero naza nango te, loba nakopesa numero ya Belgique na Espagne. Ezalaka le biso na kovoyage bo nake mboka mo ndenge nalongoli sim, natia ya mboka mosusu, mona wana naza nango ebungi. Donc pour le moment, bato bozolanda biso, soki boreconnaître mama fa, soki oza parmi famille ya mwana, nkombo nani kasi mama? Olga Matondo. Ah ok, soki oza parmi bafamille ya mwana ya mama fa, benga biso na Tolobela Vie, comme ça oyebaki bozalaka na mwana na bino na pays boye. Ndeko na bino abota na mama fa, akufa, mwana atikala. Donc mama fa aza nde na besoin beaucoup plus ya famille ya mobali na ye oyo babotani mwana liboso wana oyo akufa. Donc c'est ça, papa wana Vegas. Donc c'est-à-dire soki oyoki wana famille na biso wana, moto moko mo Vegas, akufa, abotana na poto na mama moda, oseke ye. So oyebi ke yo, contacte Tolobela Vie, totya en contact na mère fa. Alors mère fa, toyebi te so émission tosala yango bavole ebele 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 ete, message clé nini okopesa bandeko bazolanda biso sikoyo? Message natindeli yo mpe bafoto wana, okotya mpe bafoto wana le mosusu oye koreconnaître bafoto. Yango wana aza mpenza na posa, po atungisi nga yango déjà mwa kala. Nazoyeba kutu nabengelaka yango mpe, nabengeli yango mpe kaka bandeko mosusu na Congo wana. Ekomaki yo luka biso, olanda biso. Donc mwana mpenza aza na posa, mpo nayebi te, alobaka ke mama na ye azalaka na Congo. Ye mpe mwana aza na posa, alobi na nga, senga mama fana aza mpenza na posa. Nayeba bayaya wana, nayeba batata mwasi na bapapa leki na nga, mpona kovanda mpe kaka boye te. Ata mpe kutu dai bobombelaka nga, sukasuka kaka fale mpe boyebisaka nga. Mwana komi na age? Kaka akomi na 31 ans. Oh, 31 ans. Na 31 ans aye abetata tour na Afrique te, même Angola ou comment? Angola nde bakendaki, tokendaki na bango na 2019 avant ba Covid awa. Kutu basepeli na Angola, bana balingi kozonga poto te, bakomolelelanga kuna. Baotuna ngai yo, baotunanga mama fa, yo okendaki poto kosala ninga biyaya, botika kaka ya boye, kaka kotala so bozalaki ya bolinga olingaka. Donc bakoma okenda bango na kwe, mama moko alambaka mikate, bakelambaka mikate, batekaka mikate. Balingaki kozonga te mpo bakendaki mibale ya basi. Tokendaki bango misato, ya liboso na ye, ya mibale na avant dernier na nga. Bakendaki na basi, po mibali baboyaki babino kuna na mboka na bino, so moto aza na rasta bakangaka bango, tout ça. Oh, na Angola? Na Angola barasta batatu bakangela yango. Ah, ok, donc yango babangai na bango. Babangaki nde bayokaka, babangaki kokende. Mais ça bien, soki jour mosusu obeti bango tour na Congo, bamona. Ape na posa nango, ape na posa nango, abilukelanga soki bamonani. Le mosusu koko na biso wana aza na envie nakende mona ta ye. Ok, alors bandeko bozolanda biso, soki bato boza na contact direct ya photo Joël Mbetenge, bocontacte biso parce que mère fa aza na posa mwana na ye ayeba bafamille ya papa na ye. Donc eza nde ndenge wana, bocontacte Tolobela Vie soki boza kose sentir ke abino nde, soki boyebi ke no famille yango nde biso mère fa azoluka, alors bocontacte Tolobela Vie, bozwa numéro direct ya mère fa, bokosola. Soki eza bino, so eza bino te, en tout cas bobenga te, mpo mère fa aza na baclé na ye, obetabeta bino mpe boso eza yo te, yosopa. C'est ça quoi. Mais afa tokomi na suka mpona émission ya lelo. Nayebi ete tosalasala baémission, toza mpe na posa mwana mpe aleka mpe aloba mpe. Sikoyo mpona toclôture émission ya lelo, oki oloba nini? Nasengi merci na Tolobela Vie, en tout cas merci. Nzambe apambola chaîne na bino. En tout cas osala mpena mosala bien à travers ya mwana namoni mpo mbala liboso naleka na émission to naleka na eloko mo, eza mbala liboso mpenza. Donc mbala liboso namonaki na esoleli no na jeune fille wana. En tout cas namonaki mpe oza jeune moko posé, tout ça. Yango mpe esalaki nga mpe ebendi nga mpe napesa lisolo ya mwana. Nzambe mpenza sunga mosala ekende liboso, mpo balobi na mosala na biso nde yango nde tokolela. Merci. Nzambe asunga liboso mpenza ekende liboso, batya maboko, toza contact, tokobengana mposa likambo oyebisi ngai mpe. Donc soki esengi totya maboko kaka, Nzambe asunga mosala mpenza ekende liboso. Merci mère fa, totiki yo. En tout cas merci, à plus, à plus, babisous, bisous na bato nyonso bakoti, Nzambe amona bango. Merci mère fa. Bye. Vraiment nde bolandi biso, eza histoire vraie. Mama avandaka na Poto, abengaki biso tosolola, contactaki biso depuis vu ke batema nde opesa mwa mobulu. Lelo nde tozwi temps tosolola na ye. Baémission oyo tokobeta yango bavole mwa ebele. Alors soki etouche yo émission, oyebi ke yo boyoka molisolo mwa ndenge wana, kindeko na bino abota na Poto, atika mwana, contacte biso, totya bino en contact na mère. So eza yo, c'est bon. Merci na bato nyonso balandi biso, boza partout dans le monde. Merci na mama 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 ni mama mama ni mama mama ni mama ONG Tabita Lisungi ya Merka Kunonga. Merci na Kukuniong Mwaka El Chanto de Kimbanseke. Merci na Patrick Ndambi Landu, fils de l'homme depuis les États-Unis. En tout cas merci na yo Patrick Ndambi de Max Mayas, l'homme invisible. Merci, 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 merci na bino nyonso. Mère Congo Erga, la bénédiction divine na bino nyonso, équipe nyonso ya Tolobela Vie. Donc bambote na bino nyonso, merci. Tokutani lobi mbala nsima. C'était votre humble serviteur Zoé Matoko, le sénateur à vie de la presse. Tok. L'homme prudent voit le mal de loin. Taulier Bango. Feu! Feu!